Tienen muñeque de Benoa, tienen muñeque de Benoa, tienen muñeque de Benoa. Jesús, por hoy finala. Tienen muñeque de Benoa, tienen muñeque de Benoa, tienen muñeque de Benoa. Por hoy finala. Era campo de tienda, o todo funciona, y no más podía que. Uno para y sin algo mamá. Ya no queda ni que por lo que sin nada. Hola ya dije papá la y sin alguna duda. Ya no queda como que no te recibe. Hasta ahora no voy a dar en ti si ya voy a amar. Hasta ahora no voy a dar en ti te recibe. Babotino bazara libanda mboka ta chérie wana ya problème te ok na sa confiance na papa nanga na sola na ye akwep sa toujours noko nanga koza lana hein ya problème te chérie wasi una tina nango oui bongo pena pele binini ne saka bangonde ba bongama hein ok oh nzambe nanga na lingi o chérie na pena lingi yo. Na cause la te koko misayo mwasi nangai. Hein? Bongo ya guma kasi. Pwani tena la kisayo, leni mwasi ya kitoko pena akwe ko sala. Ah, e pa mobali na ye. Mama Rita Bola, futur gouverneur ya Mai Ndombe, mbote na yo, ni nango oboyi na sale petit déjeuner. Na comprendre te. Oui, na sali au petit déjeuner. Na ba na kolisa yo. Oui, za boy tete komi tu msate. Na oli na nganga moko, hein? Ah, tete ozoma. Doctor personality to me to me. Doko to la ipsenga. Et tena me rassurer tena point de soin na yo pena. Na ba na kolisa yo. Oui, mais na mo na mukete. Hein, na oli nganga moko. Nga na mo mukete, o comprendre? Nga mo na oli na nga. Ta na ibi me. Na insister tika na lisa yo. He he. Oh, c'est capoua nini, merci, wa mutu malamu. Mais moni biloko, ngana biloko, toi ba ninga. Hein, na liya malamu, ngana biloko, toi ba camarade. Non, lui, quoi, les gens, quoi. Et puis, quand nous avons l'eau, l'andé, au pambo, l'eau, pour la nion, c'est au sapon, au pambo, la yo, hein. Aux hommes, ça malamu, au bota bana malamu, au bota, na bana bas, na bana mi bal, au bota ma passe, au bota bana ebele, hein. Wa mutu malamu. Aux hommes, mutu malamu. Hein? Nini? Hein? Nini? Vous avez rendez bon mot? Bon, et un dénègre na yo? Désolé, na tina nango. Ah! Na linga ite zape na bon. Ah, mais c'est là où? Oh, nini ango boye? Na comprendre le bloc quoi boye tout. Y a petit déjeuner na celle ango yo. Hein, ti. Nali pa petit déjeuner ah na ki na jeune te hein na ki na te o za petit déjeuner hein biloko ali na tongo ba be ango petit déjeuner hein ah ok oui donc si on a kosom ba na ba pou pian petit déjeuner bongo hein ça va bien déjeuner na ngelo monte hein comme tu me sati na milango kashi mama. Hey, ma watu ma webele, maman, mais y'a pena boy, hein? Ban basika bongo, ban basika bongo. Hein? Yiso, toke na biso. Ezaka pouna yo, hein? Yen yana ke nanga te pena ma mbo boy. Nan nanga d'accord tena yango. Hé hé.
président JR na Jigida, papa la joie du ciel. Ah oh ni nyango bo na mona. Hein? O meke na ya. Hey! Ni na mwezo salama aboye. Mama ni mika, donza solo hein. Batwa ko mona o, hein? Ta mama na jomo lembe seko lembe seke. Likambo ni nyango. O meke na ya, mwa nanga ya mwa sozoma azapi. Hey! Mama na zoma, mama na zoma. Ta, o lembe seke. Mwa no azana maboko malamu, wana ya problem te. Eh ana maboko malamu. Oh, mwa nanga na maboko malamu pe o kende ko bala mwa si mususu. Hey! Mais ma taille maman ne meka aux âmes méchantes ma casse dans les binatina mambo nyonso ha et meka jamais au moni mambo causé ha moi si oh nini boye quoi ni nous ou embarrasser biso maman nous ou mayoka tika biso to kende bisika to kende tantôt zonga toko sur la mamba nyonso ah baka ziyazi ya mono kwa mboka boke nde sika mote boke sika mote peto bonse loko mokote a mwen ke tobi misa mwana nga mwasi lelo eh isingo ya na ozoma baka ziyazi ya mono kwa mboka wa ha ehe mawatu mawebele mama consolation espace divine eh noko oui ofunga la kofu na tia nakatibo maman, oui, j'en ai un bon goût. T'en as un bon goût, ok. Okay. Okay. Nasi un bon goût. Oh, yo kati remplace moi, nanga. Baka zia zilia ou. Baka te tukidi, nye fukidi. T'en as un bon goût, j'en ai un bon goût. Nanga moi, nanga, moi si. Maman, j'en ai un tete. Tika nani. Ta yebisa, moninga na o mama. Moninga ni, hein. Ki amitié na mse sili, le seon bimise zoma. Sinon, elle est là. Maman, yebisa moninga na. Yebisa tika elamba nanga. Moninga nini. Amitié na biso suki le. Le sino bi mise zoma. Sinon, elle est là. Maman, non zoma. Tika nga kimia. Na biso suto tika nga kimia. Eh, bon manga te. Tika nga kimia. Eh, tika nga kimia de. Ta, noko, yebisa ye wo. Hein? Maman, yebisa tika nga kimia. Ta malembe, malembe. Noko, bo yebisa tika nga kimia. Na, tika kimia te. Hey! Bébé, ça t'y a qui m'a dit qu'il y a qui m'a dit. Oh, really? That's nice. Ah, bon, bien, au Bali, hein? That's nice. Nani, c'est un repos, n'a yon de qu'on a au Bali, n'a au Bali. Félicitations. Ok. N'a souhaité bonne chance. Oui, je vous en prie. Ok. Madame, Wanini, Wanani plutôt. Et mes cartes au benga. Alors, venez, Niango. Habite à Balana Sharon, Balana Kilobi. Nini, Nini ou le bana? Oui, Balana Ilobi. Mawa Massivemo. Ozoba. Ozoba Zelate. Yakaboué. Et Bungote. Noko, hey, Noko, merci beaucoup, merci, oui, oui. Ah, qu'on a dit toko pena makasi boye. Bah, où est-ce qu'on a yo? Ah, merci beaucoup. Ah, ah, ça y est pour na yo, t'es mes mambo et salamite. Ah, merci beaucoup, ah, ah, oui. Baka zia zilia muna wamboga. Ok. Nga boti gangana kende kasi. Mi batela ok. Merci. Ehe. Mamande ni yobo ye. Eh. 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 Mpuku. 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 Eh. Bayi fermi bali moko ando landa gana sima. Musu ayu na sambetu. Na kondi bate binu bo viva. Na ba mpuku. Ya dangere. Bako yu bo mapena mutu. Yesu. Chéri, ba dangere te. Ya solo. Ba fè parti a fami na biso. Oui. Bako yu bo mapena mutu te. Eh. Va faire partie à famille, va faire partie y a famille biscani on soit na village, na ville bazar toujours na bateau. Ni na lo bana. Maman, ah c'est plein de latina bampoku. Hey, bakatetu kidi ni fukidi. Allo bani ni. Ta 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 ta. Yoka yoka yoka. Na ko tolérer tes formes moko
y a abus, to y a ko manquer respect na kombo ya ki ma bo kilo. Ah ça malamo. Ah ça ke ba mbolo ba ça. Ah ça pena ke ba. Sharon ni ne simbate na o lo bana mama na ngato ke tozonga. Hein? Donc o préférer mama na na place na ngai. Et o mutuna ndeni pena bo. Non blame autant. Hein? Na na yo kangai kota kuna zo bisaka bin na ngai to kende. Nini o kinga malamo. O sa nini aussi to sa nini. Zabi sakanawa na lombango. Sharon si on sa keba makasi. Oza ndaka famina nga sa keba ndenge olo baboya. Nina on attitude no boye. Non se pena ngote. Hey, emeka. Baka tetu kidi, nye fu kidi. Montrez wazia zili a boye. Hey. Hey. Baki. Baki. Ka motrezo mobali azanga lisumu merci beaucoup ndimo ambara senga liboso a mamona ngai et tanga te kota kuna zuna bisakana nga peto to matoki nao lemba makasi nake na kati na pema tano so sisa na titino asika oyi na kati kuna kuta nangai ukoi ko imagine consolation toujours namukili mobimba avec trésor baka mon trésor mobali azanga lisumu veli match de santé za le 17 mai oyo oyo kaka oyo oyo olingie poza lobenga pona la coste moso malembe malembe obokela nga poussière tika bobuje mutu na yo nini simba te na yo nini osala nini yaka okombo lawa kitabu ikombola kombola chéri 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 okokombola wa chéri nini le kabo nini bokuti ka tengana pe mavoma na ndako chéri mama no azo maltraiter ngai ah fo ce ki kombo pa na ngai agumbi nga bona kombola je vous ai tenu ici mbate na ye mama pa nyo tokire mo sina nga boye nini asali pa mérité nyo soko tapa no mama tuna mo sino stupide boye nini asali oki abenga stupide yo akoza mambo nyoso singe tete na boye e boye mala mute maman maman soko sali ke bade na okite village o point libe la pe na kozonga ka lisute la promete on a juré po ni bongo te kende te kende omekana nini osala omekana boma ngai mama nini osala nabi oboma ngai obomanga o nzambe na ngai mama mama tata yuka chéri na yuka na tina bandoki pe ba esprit ya mayi oyo basi oyebisanga na tina bango baeke bayebele na communauté na bino wi na monika moko ase manifeste physiquement boye siko mama noza ndoki nzambe na ngai eza asete ete asali nga na sukwa libanda asali nga mpe na lala na ndako etondisami na bampuku mpe bangungi baoswaswa nga na nzoto nde tikutu wana ekoki ta asali ete ngai na senti poussière nini esimba te na ye pena mama no andoki mama no andoki andoki owa pena ndoki wana mposa délivrance wi otala nga bo andoki nga nga ndoki wana mposa délivrance nga ok nga ndoki na osali sokoki ndoki siko na olak soki ndoki na omeli otene makilana ya solo ninibo malembe te malembe mama malembe mama nafuti mbongo ebele mpona kobala ye te mama nafuti mbongo ebele te okoboma ye te amuno wa mboka baka ziazili awa baka tetu kidi nyefu kidi bon take nga dana lomwe na ngawa yalikambuta etalinga te awa zo ye mbela ye motrezo mobali azanga lisumu baki baka ya sante mulongo Jeannot Binano mwana mama kuya oyebi nini mama omona wanga lisusu te awa na oyaga lisusu te oyo eza bongo 3e partie ya filme oyo
Butoba. Batu mo bo zangatina. Baka zia zila ozoma na o continue ko bunda po na yo. Ozi chéri. Wapiye. Wow. Nando lambelo biloko. Oui. Ya kitoko oui. Okay. Na ilu loko moko. Ah. Oui. Ya nini yango boye? Ya téléphone. Ah. Osumbi téléphone. Oui. Osumbi linga téléphone. Ah, merci. Merci madame, madame, merci. Ah oui, je vous en prie. Mais ndeni no sel la téléphone. On a dit au sel en hôtel. On a problème té na la ksayo. Ah. Oui. OK. Likambute olia kasi. Na lambelo bloc kitoko kitoko kitoko. O se penango pena lambelo kitoko. Ah, donc avec comme Mali le liaka déjà. Tala, hmm? Na monde na koya pona yo. Ozoki, ndengo koyi bongo ozoki te. Te s'il te plaît koko ya souté, koko ya souté. Ah ah. Et pony na ngo tambulo tala mala muté. Hein, koko ya te. Te yango te nena loba. Hein? Oui, nini ka solo ba. Onyo loba nini? Nabi nana bolingo na yo. Wesanga chance za mobali na yo. Te. Te yango atamu kete na lingite. Na lingi yango atamu kete. Kolobango li susu te. Wewite mambwe komele nga tona na laki nemeka. Ente na kwe na bolingo nemeka. Nge preske na kufa. Bolingo nyo selengi na nzoto na pesa kwa nemeka. Wewite mambwa asale nga ye. Eh? De webi olina zonga suna kati mambwa. Na osala ngo su te. Na lingi su te ko sufri. Eh? Tanga na ze meka te. Na mutumo diferan. Eh, yon plena na oloba. Te singe oti langa konfianso. Na okonde so na omalamu. Mote ke nana intérêt na kati na mote mananga to bake loko moko e so eza raison sombelinga telefono zo yango eh ya possible tin obi ke entre nga na okutu e simba tete talango ti so pona niveau le kinga na niveau hein so pona kelasi na kenda ku kelasi te na ku pret talk e kelasi so lingi bandalo babandale lokino lobi na ke nga kelasi te. Donc, ils ont un gamme non appelé un gamme non abondé le site. Si Nazan, un camoutoir, non, c'est la commissaire la awa. Au footing en bon, on a souk à moi, l'icambouté, mais au moni au loba. Ah, jamais, n'a lingité, n'a lingué en route. Bouga soko moi si n'a pas vos mots. N'a n'y a pas moi si n'a dit mélanga. Non, ça cause à qui toko. Et si n'a pas confiance, n'a mout mon a différent. Non, ça la coco ma moi si moko désirable. Hein, s'il te plaît, anglais na yoka ngote, na yoka ngote. Collectionneur na ote, ko gaspille ton na ote, hein. Ko gaspille ton na ote. Ah ah. Oza mutu malamu. Tiko sa mambo sa la boye. Et ti na na loba ko wasu mutu malamu. Ti mutu malamu zaka na nzela no ya tout droit na. Ko ke nzela ko tenga mate bongo. Ya malamu te o. Hein? O bunga nzela. Et OK, Ya malamu. Namoni senge to changer garde robe na yo. Oui, c'est robe nga charpentier. Et za malamu tamu kete. Mbala suko na kende ko zela mbakuna namoni kai gumba mi boye. Et nabe o za garde robe ndeni pena boye. Yona nga na ibisa yo. Hein? Malamu yelo ko malamu ndeyo molo bien. Obe nga charpentier nga bongisa. Ngo ya malamu tamu kete. Ozo ma yango tenye na loba. Hein? Ni nesi mbate na likamyo nyo loba. Nenga loba ete senge to sombelo bilamba ki toko bilamba ya guyon pena loba ki nyo sombela nga bilamba oui ya malamu sena mo na bilamba malamu o bakenda na on église merci patron ikena oh ko benga patron ikena te benga ikena tope bébé hein tope chéri ah ah oui te nini hein tatika na bisayo na village na biso. Ce que l'ingé moto te, pe motonga l'ingé ote en retour. Jamo kolo belo komo, isika o chere zali, isika o bebe zali, ke te bongo te, bongo te, ah ah. Mais, komi tungsa te, nako, non meka, ko benga yo, non kata, ah ah. Ok. Merci pour na telephone, yo liye blo na yo.
Hein, patron Kena. Malamo, malamo, merci. A, cabinet ami de la bonne santé, veut dire, oh, vous avez un tatouage dans votre aussi la carte. Adresse, c'est mon con avenue Kandakanda numéro 62, Nakasavubu, chez cher parrain, na cabinet ami de la bonne santé. Pour nous, on a un tatouage, vous avez un tatouage. Ou bien nous avons 089 12 22 26 089 12 22 26 président Olivier Ndoudi, président Demba, moi na chela mbote na yo papa talaka yo Sharon Sharon oh boy solo partout boy awa au ganga poani hein poani aux autres déranger environnement boy et ni na on peno ça là naïna kama kelele au ganga Sharon na tunyo lisusu ni na ngozo sala au mona onde tina sala nini na o fumé na ndaku na ngai wana nzala ke na cuisine kuna lipa kitoko za kuna Mise elati apoke kolala. Wali boma, Sharon, denyo kolo bananga boye. Wali boma, o perdre ba sens na yo, siko yo, boma sigarete wana, boma yango shika we. Wali boma, nango gange la boye. Wali boma, tatanga malamu, na normal to, na normal ata mukete. Omoni suki nanga, kuler na onde angwana. Na kuva onde na perike yo. Nga naza yanke. Hein? Tape na o ta. Apo nami kitisa na sakande e monze na olela tsuki yo sa mabe ta e nga naza kuluna naza na education de base kute. Sharon. Donc couleur no a solo bandiko se manifester. Donc lo ba pe munoka bayanke boye tala na ko beta yo a na beta wa ki jenge Sharon. Onyo bundisanga na ndaku nanga na bitu. Na beto kuba makasi omon lo posona nzoto za ngwa jeune na sona beto ainsi so beto o koma pena mwindu lokwa ekotote na mutu na wana hein yo a boma bon chando oni obundisanga ta keba na beto ka na beto ka siko hein sona kiso lo biloko o lo biso loko na o tio sigarato na misu na yo toba joba tando komi lokola mwana nya mila mabele ya mamon Mawatro Mawebele, Patrick Bakuyanga Mfumu, l'homme de Mwanda. Mais où était Patrick Bakuyanga Mfumu, l'homme de Mwanda. Mbote na yo papa, talaka yo. Nina ngwe simba tene loko yo, hein? Yakaboye kota oui denini malamu merci denio malamu salut oza tina tina ye ozema mutuna isa ki ona tina na ye oui ezoma oui tina au gideyo au l'action deni ba vivaka a ko enseigne deni kolata deni ko combiner ba couleur na yo deni ko communiquer na ba to descendant nengenini ko bongisa suki no kitoko même ko mingi koleka olakso e bongo pena oui oleki mingi pena do yoka yonde mutu l'exemple ko nyonso ka yo mutu moko exactement osuma non zala a loko la partenaire na yo loko moninga na yo hein loko moto la kiso makambo na komeka tirete oye ko la nyonso singelo ye ko la neni ko lata ndeni ko te communiquer pendeni ko koma pe kotanga bongo oui Nko kotanga nini? Ha, ta kosilikate. Soki mamba livre na mamba kotanga nazana na tende konanga mwasi nini? Nabi nazana te kosilikate, kote stressé noté. Bomba na yo makasi na yo énergie na yo bomba yango. Na lingi yango te pona mamba otanga wana. Ozoma nini? Okendo. Tete. Jamais ba kotangisa. Ngali nga mamba otanga tete. Ozoma mamba otanga nde yango te. Ozoma yakaboye. Okendo api. Yari ni mambo otanga te. Ojoma,
Pwanya ngolo pa mambo nyonso, ou ko ambarase nga te, hein? Problème no nini pena boye. Etalio na nini? Etalio na nini soki na lina kotanga te, etalio te o. Na remeksyo po na ndengo saki, nyonso sali po na nga, mena koi komi luka komi bomate te, jamais na koi komi bomate, dana ebisa kiyo ete, na lini koye kola te, na lini kotanga te. Nde na tanga te boye, eske na pia kombo te na tongo te, hein? Na pia kombo te te, na pia kombo te malamo. Wane la seke nana bon sens. Na kenda kela site mena na bon sens. Hein? So na moni muto a mkolo na ngayi. Waza mkolo kolegana na tongo na peke mbote bonjour. So na moni muto na mkolo na ina pesa mbote bon après-midi. Meme ta muto ngana ito a ajmoko. Hein? So na moni na peke mbote bonsoir. Nini so lingana loba? Nini so lingana loba? Nini so lingana na sapo eba kena na bon sens. Nde konanga mobali na lintena kena ekol kuna yeko lo mo songolo mpakala o. Baka ziyezi lwa muna wamboga wa. Na kuhu lamba, na hibiku lamba, na lamba apena malamu. Ha? Nini susu? Ha? Suza natina oke na lekoli kotanga. Pff, na osala ngango te. Na anatawa na te. Eyi! Pwani yango sengi kumuna ngayi. He he. Eyi! Nde kunanga mubali. What's up? Yande ni? I'm seated. Na fanja na oyo kayo pwanyo linko mo nangayi, yebiswa ngayi. Na lembi mariage nangayi, na baye yango. Oui. Na lingi ngane toka bwana, na lingi abi mananda kunangayi. Webi ke Sharon wana aza ndumba mo ya fo, ya lukuta makaso na mona jame na vi nangayi. Na mukile mo bimba koleka, aza pena ndumbo ya lukuta makasi. Koleka. Autane na famille ya riche tendenga pretenda ikoloba. Ya solo ya uta pena na famille oyo ya babola makasi koleka na ore. Avoja kendaka na Angleterre ko bunda bunda ka lokola ndumba. Mamunyo sa mariage wana na ndaku o na monaki soit disant noko na ye. Noko ne na mamunyo soa yagi nongo ya lukuta. Nga bako singa na ko sami vraiment. He he he. Ha. Well, I'm not surprised. Me na asu yopuita. Na asu yopuita ta mukete po na eba ki wuta e bandele ete. Sharon wana azane mutu wa lukuta. Na eba ki yango. Na ebisa kiyo natina nango peo o inyora ki yango. Na benda kyo mato inatina ya fi wana Sharon, me o inyora ki ngayi, o yoka ya ngayi te. Ezata na mukolo moko te e leka sange to bunda nandako, asake lo omo te nandako. Nyosu ya sala kiyaka kufime kumila masanga. Donc, nina unka si o sala sika oyo. Na ebite o, na zangi baide, yangwana na bengi o po na suggestion, po na ba suggestion. Mena a desole na na suggestion mokote po na yo. Webi po anini?
po na benda kio mato iwuta e bandeli na fi wana me oyoka ngaite na comprendre oui yambote na bosa na ibake na obala kala mingite o ya solo oui be wani ya sango malamu oui na ebi dof obala kena yango ex na yo ex na nga te bongo te Azamutu oyo sepela kokuta na ye a kitoko aya kokamwisa azama yele azagu azanyonso o mobali akoza nango posa ipa ya mwasi onani sengo pona yo felicitations merci natina Sharon na moni esengeli olembese kinaye sala osala ya comprendre ete aza soute na bolingo ya pamba kande akali boso me aza skonde na mariage donc sengo sala ye a comprendre ete senga za la responsable na niveau boye oyebi meka osa nyoso ko ko sala nebi ka ozane malamu ozane su malamu na yo ndekonanga mobali ngane tokabwani esili nalina bima pena na mariage na koy komi boma te e pa ya ngamoko na mi boma ngamoko hein te wana a possible te na moni sengo pousser sous makasi koleka ko abandonné te ko tika te a mariage une fois na kati boye jamais ko bima ka bongwa na kati a libala na yo eza po na le meilleur et le pire na biso ki okoy kolimbisa Sharon ndenge abomaki mwana na wazaka na libumu nasi wane ya moko makamba mike o kwe kubungsa nongo kubungsa nongo weza ilo moko kubungsa kanita natina nangu ndeko nanga mobali nini uba natina nangu ikena eza o ezali awa nga nangu tuju na dezole na kuhusunga yote Sharon nini usala kina zeme uzuma nini uba natina nangu kala yoka tika kozung samamba kala ok singo concentre energie na ndenge singo sake mambo simba entre yonangai tika utung sa vie nanga na mamoko ya so ya ozo masoko moni odenga kai tana otu na omo tuna ninyo sake pa ozoma me iso singo yeba na pesa kie kisi ya kolongola zemi po alongola mwana makango azaki na libumu na nini yo kantani kozo onko akizengi omemi bulingono ya local loane loko asalita no mimi na ndako na biso alibala okosinga etazaki mwana musa na biso po kanti ete nga na koreagir ete ya solo nina ngo esimba te na yo kibuzengi ekulaka vraiment na makila na yo Sharon osaki nini nabi yo kanti okozo onko akizengi yo bitongo na mona eka fie wana na yebaki ete eza eloko mo ezosimba te elo mo pene ezalaki entre yo na ye yo kanti nini okokosanga ka bongo yo kanti nini yokokosanga okodriblenga nga nde na drible yo nga nde esengi na drible yo Sharon mawatko mawa ebele waliboma mawa masivemo consolation toujours na mokili mobimba nalobi savon magique nini na sali pa ya fio innocente yo crimine se moko ezalaki kolinga ngai nini nga na sali esengi na retrouver sikoyo na pena désolé mais nalina retrouver ye nalina bongisa makambo nabongisa mpona masumu na nga nyonso nabongisa mamu na ye s'il te plaît yebisa nga esika nyo kanti na ko retrouver ye po nakosamaki ya liboso ndeni kutozwi numero na ngai nakoki toujours kotrouve numero na yo mpo oyebi yango Emeka, is this the reason? Oh, is that reason? Oh, Bengilingawa. Yes. Oui. After
après nous sommes au sali yé à traverser wa toujours na courage au bien nga na ya nanda kunayo ha emeka wa méchant osa vraiment méchant soba moni nyoka nayo singa bomana oyo liboso so na eba kyoza raison oyo salinga penana titenda kunanga osanga na nanda kunobo na ngana komitungisa kuta. Na désolé na tina na ngoma. Let's crucify me later. Okay? Ta, mo crucifier nga sima. O crucifier nga sima siko esengi na retrouver Izoma. Na bongisa marampona nyoso na sale pa na ye. Na mi tuna ka kuma nini pena ya traverser boy. Olo ba pena mam o ya traverser. Est-ce que mi tungse ku to tuna ni na o ya traverser po na kozela yo? Pe finalement tango zonga ki. To kanta ki ete Oko pangusa mai na misu na ye. Mete, ubakisa ki bapasi na ye. Dezole na tina na ngu, na pena dezole. Si te presengo sungangayi. Yebi sanga bisika ya zali. Na kwa retuve ndenge nini. Tike tena bungza su makambu na ye. S'il te plaît. Bon? Na kwa sunga ota. Pomba la tsuka o nga na benga ki ye ozo alaki na yo. Don ndenye singe siko na ye ba o. Banda tango wana na yo ki ete. Na zui sango na ete. Nebiku ute ni nango ya otra vekse sika o yo. Ha. Emeka batutu babaye yo. Wupu. Hey. Savon magique. Et aussi les sabandou ta makwanza ma palata ba tampon espace à une semaine seulement. Obengi na 085 14 010 30. 085 14 010 30. Waouh, ni ne sami. Transformation sami ndere ni ni boye. Osepe na look na nga siga, mais oui, oui, na lingi ango pena. Bon, tim nande mouta sali makambo. Soibi, alaksinga osa maquillage. A même nga pe na salon pe na sesi suki pe na make pe osa maquillage ango lelo na se bi malamu boye o eza ko kamusa poma e ya ko kamusa makasi o bi pena kitoko bo makasi merci je vous en prie na ne secondé o se pe nango na se pe nango te na linginde yango ok na ili mo ba bloko boye oh bilamba boye oui mais le leur anniversaire n'a pas été, oui, n'aibi que le leur anniversaire n'a pas été, mais le leur est à mon commo spécial. Ok, merci. Je vous en prie. Merci. Qu'est-ce que tu as changé? Non, je l'ai toqué quelque part. Kasika, oui. Nalata, oui. Ni n'angoye ça, ma bouye. Te oye ba, oye ba sima. Lata kande, Tobima, oui. Ok. Bouye ma lamo, merci. Levi Mpai, oh, c'est incroyable, boye. Levi Mpai, ya bana bandal. Espoir, ya bana bandal. Levi Mpai, ozi, on a posé les sungite, non, ya déjà. Okay. Non, ya, ok. Véhémon. Yann, le noir, le combattant de la rue, n'a prête. Yann le noir, waouh! Yann le noir, célibat et koui. Ah, wa ki toko bimi ki toko makasi boy. Merci, tokende. Oui, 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 tokende. Yann le noir veut dire célibat et koui. Les combattants de la rue, Véremon, Talaka yo. Oui, psingana nous te poignango meminga wa boye. Waleka na kimia tango nyonso. Nagi na kimia po nagi na ba sentiment na ngai oji ya solo pena na memio awa pona ko tuna yo mutuno e ko ya sima mutuno yango mais nena lo ba ete nabi na bandaki ko za ba sentiment na yo e bandaki tango olisa kinga na nda ko emeka pe na seka ki na tina nango pe na meke koliso na ndaku nanga me oboyaki na komponen nanga ngo
namuna ki wando la sala mwa makamu kwa yake mpe drôle susne meka na sekara na tina nangoto na muna kayo sika oyo boye tozana wa boye lelo donc na ok na mpe nerve mesenge na sala yango où est la raison que je me suis awa? Où est la raison que je me suis dit? Yo za moi si nanga. Na watu no mutu no yo. Na lingo za la maman ya bana nanga ye. Za la moi si nanga ye. Na lingo za moi si nanga. Ko za moi si nanga, s'il te plaît. Oui. Obi oui. Oui. Waouh, waouh, waouh. Oui, abi oui, andimi. Nani sengo makasi. Osepe nango wina lingi ango pena mexi. Pwani sengo luba mexi. Ok, ok, bon, fanda. Yamu komo spécial ponanga, ponabiso, ponayo nanga donc. Ha. Oui, ça qui toko makashi boye. Oui. Oui, nyoso pona yo. Ah. Vraiment. Consolation na mokili mobimba. Mutunanga ndenini. Toujours ya kana reta tango yison. Hein, mena limbison de na reta. Meni nango eleka, nini eleka. Oizo leka a eza ete. Na sengi yako mamwa si nanga palobi. Oui. Fanda. To celebre. Ya mokolo mala mpo nangai. Mamunyi ya butsoba olo baana. Hein? Oki mamungana lobi te. Nabi butsoba nini olo baana pena. Butsoba nini yo solo ba. Butsoba nini yo solo baana. Hey! Wouhou! Eko mi ya boye. Me yo tika ano deja yeti. Hein? Vraiment. Osama. Hey, yo bwa ki sarayet. Po aza ya classe na yote. Vraiment. Po aza ya niveau na yote. Hein? Na yo kouya o. Te ya ka kanaka mis ok. Kofungo la misu na yote. Kofungo la misu te. Oui, za o kangama. Ok. Zala aboye. Oui. Siko kofungo la misu na yo. Oeza ndengo olobaki wii pa nangayi. Yesu Masia, nzambe nangayi. Ha, osombeli nga mutuka, wii nasombeli mutuka. O, nzambe nangayi. Eh, naibi kukukumba te, oye kula kukumba, wane ya problem te. Ha, merci, merci beaucoup, merci. Eh, oye, eza kitoko makasi boye. Osepena, oui, oh, oui, oui. Ezaki toko nzambe nange ezaki toko merci. Je vous en prie merci oh nzambe. Et mutuku ya kitoko makasi peza pembe. Olinga pembe makasi. Oui, nalinga couleur pembe makasi. Nebeko osepe nango merci. Je vous en prie. Nebiko te ni na sali pona mérité boye. Nebite. Merci, merci. Oui, ça suit de fin à film, oui. Merci. Ah, son excellence Jean Goyi, moi na changu ya solo solo, mbote na yo papa. Son excellence Jean Goyi, moi na changu ya solo solo, vraiment. Consolation toujours, yo. Te longa bonanzo to nani ni simbate na yo oko pesa nga mbotete oya buto ba bwande nini oyebi ko pesa ba tumbotete eh olangwe masanga wa stupid makasi yo ende nyo kolo belo ko bon ta ko ya pene pene na ngate ha eh ta ko touche ngate ta nini ni simbate na longa bo obuto ba ndeni ni mwa simo zangati na pona yo na na père de fille moi malamu makati ozoma. Ce n'est pas pour nous, c'est pour nous. Et nous avons dit que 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 nous avons dit
So bisinga subu tsoba na na ko enseigne leçon oyo bosa na jamais na vie. Wali boma. Nini esimba tena yo tazaka mushika na ngande. Wa stupide makasi yo. Hein? Tsoba tsoba. Talo nini osa na ndako yo boye. Eloko ta ka ko fume ko fina fina chomo na buzoba pe koluka nani yango yo otindi kanaliwa kitengi mwasi mwa butoba oyo lumba solo alcool tape na yeboye hein mabatro mawebele inspecteur JP Umba olobi na kanto ndolo bananga yo toba jobo boye. Consolation toujours. Kende kuna bengi langa ikena. Na bikena kati kuna benga boss na yo. Benga boss na butoba wana. Ikena, patron. Ikena. Na biko wakuna na kati. Yaka libanda bo fer face na ngalo kwa mobali. Ikena. Kendo benga boss na yo. Ozoma. Soko yo kanga yeba ete. Na eko zoto kenandako. Patron, Musa, je vais vous mettre à porter un nouveau nan. Muninga no one a pimba na patron et meka. Alors ben te motomoko azumwasi na yozumwasi na. Wa libo mo sepita yoka. Kotika te jobajoba na akota na lopango yo comprendre nga. Oui na comprendre monsieur. Yo kantini ni kasi chérie. Ni ni yulo banani na kantini. Na liku ko mona moto na te malamu. Ake na lufelo. Siko yo ki hein. Alors il y a quoi na lufelo. Donc tinde na lufelo sika oyo et sika moto lufelo oui bongo immédiatement ah stupide makasi. Moussa. Oui monsieur. Tanani boyo kasu mungongo na ite. Oui. Non ça la ngoka. Bengana siko kuna oui non bengana monsieur. Hey. Kyo benga boss na yo. Ta pato abi kende nabi kota kat benga boss na yo. Ta kende ta. Wali boma nabi. Hey! Benga boss na yo. Nabi benga boss na yo. Kendo benga boss na yo. O eza karta nini? Eza invitation. Mama Zuma. Obi kenga nabi kota ngate. Eza invitation anango. Ya mwa nanga mwansi. Mwa no mwansi? Oui. Mwa no mwansi wap. Ozo mako. Osoba, oui. Na remercie Nzambe. De Osoba aza retrouvé sika o Nzambe. Nzambe merci Jésus. I did not invite. Tala na bengi si yote o. Mais o pesinga invitation bakazia zilo mono wa mboka, hein? My daughter Osoba. O kanisi ete, o kanisi ete mona nga mosi Osoba mona na te bongo, hein? Après nyonso oyo na famille na yo bosali pa na ye hein o kanse ete aobala ti na village bongo hein hey. Bakazia zulia muno kwa mboka mama Joma bakate tukidi ni fukidi mama Joma ole mbeseke pesa nga invitation mama Joma bakazia zulia c'est un tout sepela ensemble déjà te o so ni sanga boyo gangela nga hein no blame autant. Non, blâme quand des mois nanga stupide dans tout meka. Ya boye koyo kangaï. Siko tab insulte au boye. Ya faute na autant. Hey! Mawatro mawebele. Mao pluriel. Consolation toujours. Namokili mobimba. Avec trésor bakan. Mo trésor. Chéri ni nangote, nansu mwasi note, wa mwasi nangate. Ya solo, nan regrette nere na bala kiyo. Chéri, tika boete, tika, tika s'il te plaît. Nabi tika, longobo nanzoto nangayi, hein? So, touche nga li suswa, nan beto mbata. O bandi a yo siko yo. O bandi o so nga la bandi anga balobete na bandita li mwa boye o bandi ayo sika oyo cabinet ami de la bonne santé na lobi pona rolongo la batatoa josana ngona nzoto o bengnoka na 089 12
22 26, 089 12 22 26. Honorable Kajos Mafolo, la fierté de Kisen Sombotenayo a vraiment consolation toujours. Mon général Elvis, le policier du peuple, président Jibeka Kamwala MTC, président Jibeka Kamwala MTC, Mbotenayo papa, vraiment à son excellence Guy Bandou Ndungidi, monsieur le gouverneur ya Congo central, Mbotenayo papa. Et mes canines en haut, la sinipoigne aux eaux bloquées entre Nangaï et ce n'est tout solo là. Iken en bas quoi? Et mes canaya Nalingi, moi si Nanga zong et Langaï. Moi si Nyo Banatina naïe. Moi si Nawaza atteint Moninga Nangaïo Kanga. Zonga nanda kuna yo peluka mwasino soluka mwasino mwasino akuna omono kwa naosa baju omono kwa naosa baju nalini ozoma zonga kasiko yo panangayi ebi ke a possible te jamais a possible te meka e meka soni omona mwasino yo kende nanda kuna yo nasika ozela yo zonga kuna kwa servi yo biloko no ya moto biloko akole ya moto ikweni make e meka na ya na pesi yoka une semaine. Obi misa mwa sinangayi. Sino ekozala lifelo na mabeloyo. Kolobate te na bendyo matoite. E sala mate. Kolobate ke na bendyo ki matoite moninga pota na mutu kope lima bo na portai nanga lima. Obuto bande nini boye. Yo kante ko ya awa peo meka ko intimidenga. Wane a possible te. Hey! Kende pa mwa sinu azana ndaku kuna. Mwa sinu azana atin. O eza ndaku nangayi. Na bendio matoi une semaine à pamba na pesio. Hey! Ma watro ma webeleta. Longola mutuko ne siko tsoba tsoba. Tsoba tsoba mo stupide mutali boma. Na linku su te komono su awe meka. Na linku su te komono awa. Tsoba tsoba. Oninko ya omo na mwasi nanga. Olingana na zong sa moto. Oh deja. Obwa kisake. Ouais gardo stupide Moussa. Oui patron patron. Nini, wali boma, okote ni kuna kato, wali boma, patron, wali stupide, patron, ndenye koti ka mupaya mo total a parke li boso lo pango nanga, tete na ba ite akante ka wale ka monsieur, désolé monsieur, ale, bima, isa isa, we, fungo la portail, utoba bondeni, bima nanda kuna ngayi, bima, wali boma, s'il te plaît, chérie, na ko change na promettre yo. Tala yo kabo, tala yo. Mi tala. Tong na trouva ki yo na kante na trouve wolo. Mete, otondi sa mi na buto ba na salete. Bima nanda kuna nga. Misa, kota kuna, zobi loko nyo se za ye, bimi sa ngo li banda bo. Ok boss, chéri si te ple ko sabo, ko be anga ku chéri te, ha? Buto ba. Bimi sa biloko na ye. Emeka ta yoka. Soki obeti susu na porta yo na okata yo mutu wana. Buto ba. Sana lombango. Hey. Hey. Wana bisakana. Oso na monyo su nzinga nzinga nda kunanga. Na obo mayo. Na prometre kwe yango. Butoba. Hey. Jéri nzete. Jéri nzete na Brazzaville. Jéri. Jéri nzete na Brazzaville. Mbote na yo. Fiston Ingani, l'espoir de la jeunesse. Fiston Ingani, l'espoir de la jeunesse, na Brazzaville toujours. Flat Hotel Restaurant Milnok. Maman, s'il te plaît, maman, il s'engo, rampeche. Tu sais qui m'a tenu, il y a un gobo. N'y a pas qu'un atiko qui m'a. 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 So, ezoma a bali garçon, n'a komi bo mananga. N'a limite, boye salama, s'il te plaît, sunganga ou que quoi empêche mariage joana. Ezoma singa za moi si nanga, ni n'y a le kaboete, tu komeka. Et singa za pena mou tourne ça bientôt. Maman, oui, n'a benda ki o matoi. Mais ou kenga te maman. Non, yo ko siko yo. Et si yo kendo empêche mariage ne sa mate. Sinon, na komi bo mao. Mama, s'il te plaît. Yo kangate, mama, na sou mo anon mo balite. Chukomega. Oko kende.
Kende o empêcher bango yomoko. Oui. Kende o empêcher bango yomoko. Mama toi na tante. Mama s'il te plaît na bonde lio nyoso. Et na bonde lio pena mama s'il te plaît. S'il te plaît mama na bonde lio. Sunganga o empêcher mariage ça la maté. Na lingte mutu muso ba les hommes. Na linga ke mingi makasi na après avoir ça nyoso na mutu mona changer siko yote. OK. Tala. Na bonde la kiote. Na bonde la kio makasi. Na benda kuku matoi mboya iko yoka ngai siko ha ta longa botiko deranger abo okozo ngata pa moi sino Sharon sope komboni obenga kaye hein wapi siko mama ndenyo ba toujours atina Sharon hein zonga pa nae a moi sino ngate te lukuta ozo mande a moi sino nga hein Sharon a moi sino ngate hein ozo mande munalingi OK mama yoka ngate na su mo ano mobalite hein obinde ni ko sala ngote mama s'il te plaît sala kelo mo pona ngai. Tu veux mettre oui? Pourquoi que quoi empêcher bango? On a na ko sala ngote. OK, tika. Na ko takuna na lata. Après na ok na ngo célébrer kuna na ye. Hein? Na ke fête wana. Flat hôtel restaurant Milnok na bini mongo numéro 1 na Kinkole pour na ba séjour na bino na Kinshasa. Papa Henri Mobando mama Leia. Ah, emeka, yo bwa ça na oyet. Olobaka za ya niveau na hote ya classe na hote. Hein, emeka siko olingo zonge la ye. Wouhou! Olingo zonge la ye. Hein, emeka. Ozanga Sonia. Bonjour chérie, oui, bonjour. Ndeni boutoune leki, leki malamu, merci. Ndeni ayo kito kope lokola. Hein, chérie, hein. Olati boye, obima, oui. Non, bima. Mais au cours ça, bon, dans la lambe lobi loco. Ah. Chérie, na désolé, te. Et singeli olia. Na l'excitant ou ming na cuisine, ka pona ou lambe lobi loco. Nabi kou l'excitant ou ming, chérie. Mais singo comprendre ngay. Et c'est na kena lomba ou suko, s'il te plaît. Ok? Ah, chérie. Chérie. Hein, olimbe se na olia, ta nos ongo kena limbi si omexe. Oui, ok. Yango peno zali mo si nanga ki toko makas. Ibi toujours ndeni kolimbi sanga. Donc, ni nango osa lelo. Mokone zande ni na ok na ko. Noko kela si lelo. Oui, ki toko bongo malamo. Nane si yongo makas pona o chéri nanga. Merci chéri, ok. Je vous en prie, ok. Leksa mokole lamo, ok. Namo niyo, toku tanisima, ok. Leksa mokole lamo, ok. Bye. Ah. Chen moko eza na tala ango ming ming na tongo. Nalobi savon magique. Ezo si sabandu ta makwanza ma palata ba tampo oza nango. Liboso, liboso. Nabi liboso. Wa liboma. Ayo zoye na mundugi. Pona rosomba savon magique. Kobeng noga na 085 14 010 30. 085 14 010 30. Boutoba, flat hôtel restaurant Milnok, Navni Mung numéro 1 à Kinkole. Patron. Patron, bah yo, madame Mawa. Moninga no wana ya pembe wana. Hein? Ok. Inalanda. Omekanea, s'il te plaît. Nabonde liyo. Ko sala nga mabete. Na sale lo omote ya mabepa na yo. Na bonde lyo na kombo ya nzambe na nguya. S'il te plaît. Siko zo bonde la. Hein? Siko zo bonde la nga yi. Après tango tika nga frustré. Après avoir ko longo la zemi na ngo lobake lo kote. Siko zo bonde la. Jamais la longo la ka zemi na yo. E singo tu na Sharon. Yene mtapia nga kisi na mela. Ayo se nga ete sale ke nga na bunga. Mena melai kisi yango na eba ete ete za ki doza ma, ya kisi ya makasi pona ulongo la zemi. Na inge preske na kufa kutu. Pea abuwa kenga kana nzela pona kufa. Soe za ite pona nzame na inge za ate na bomo ilelo. Siko ndenye za fote nangayi. He. Isi nga kina yeba. Fia angwa za gine ya lukuta. Jano binanu. Nasaki erreur mo terrible ndé nataki na ndaku na ngai. Jano binano. Mon vieux. OK, nyo so na tout sangwa pa.
Ba drame koki da boye. Ah, yeba kinga na manke o mingi. Yaona ki uzoona ndako ikena. I miss you so so much. Na manke o pena mingi makasi ete. Na na linge yo uzongelanga chérie. Ta yoka emikana ya. Naza prête ya commerce meurtre. Pena ki na boloko soki maboko na saleta no utsango na nzoto na ngakomeka kute. Wana euti wapi oyokinga yi? Ta mosi ya boye ta yoka ya zela nini yango boye na da ya mutu mususu siko oko sanga boye mutu mususu nde nani nani ikena ta tikanga boye ta okay binini okay malembe kasi olembe seke nandimi na bina ndimi kasi olembe seke malembe wasu oui s'il te plaît. Jeannot Binano, mon vieux. Hey, Jeannot Binano, mon vieux. Docteur Antoine Yobayoba, MBTV. Ozoma. Chérie, oh, madame, oui, t'as yende, aoya, boy. Hey, Jeannot Binano, mon vieux. Stay the fuck away from my woman. Zala musika mwasi nanga ya possible te a mwasi nanga ye. Ndeni kumeka bongo. Oye nanda kunanga. Tala. Kimia. Soko ningani na beti yo masasi. Maboko na yo na mutu na yo. Nabi maboko no na mutu na yo. Hey. Siko liboso. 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 Toba. Na désolé makasi. Na pena désolé. Wa malamo. Asalio mabe. A touché yo. Te anya ki ame kabongo mena kimi. Na kima ki. Na lingyo mingi ebe te mabe mo te kome la oli susu. Non, tu as été en salama. Ok. Et si tu as été en train de me faire, tu as été en train de me faire. Tu as été en train de me faire. Pour enlever mon toupé, tu as possédé mon douki d'une manière illégale. Tu as été en train de me faire. Tu as été en train de me faire. Tu as utilisé contre yo. Na justice yende mutalevé moi sinanga na kendeka na zo yende na bi liboso zana kimia le liboso a liboso pardon esembo kangaye mengaite zana kimia peke liboso ngana ibn angelo te o liboso. Ah, je dis film à vous et ce que l'on a dit. Libanga, ce que c'est, nani. Son Excellence Guy Bandou Ndungidi, gouverneur ya Congo Central. Ciao! Ah,